Lelo nde toza boye, abimisi combien de musiciens, combien des albums depuis abanda na 2006 ti lelo? Bamusicien wana misusu mpe baza na bapoto, bavanda, baosala bavie na bango. Donc sikoyo fosa nde donc to un moko so bato bapemi bango, babule biso neti nde toza balâche, topaka bango. 2023, on a peur de personne. Le respect s'impose. Soki olingi korespecte nga te, nga mpe na korespecte yo te, mpo likolo na se ekweya te. Mais soki ezalaki bato déranger quand même, c'est Léo asepeli te, déranger bato affaire basepeli te quand même. Mwana wana kuta lwango, otangaka ye te. Soki otanga mwana lwango wana te, depuis asufanaka ki omona teke no ti lelo. Héritier n'était pas chanteur, comprendre, il n'était pas chanteur, ocomprendre, mais abandi kosala misiki na ye. Lelo epesi ye place ya akomi. Mais pourquoi faut kocréer bato baocréer bapolémique? Ce sont des porte parole. Donc bato ebele bakomi kaka kotiemba, baoyaka kodiembela likingi, parce que tant totala bango botoba non, basouffrir na option wana, parce que na 2023 option wana eyesu makasi. Mpo na propos ya bamakambo mosusu otuni ngai ya Bill Clinton, nsengo kundi bende napesi bango te. Eza problème moko soki kaka ondimi Fally, ekomi problème, comme si tous les musiciens congolais, bon, naolobaka par rapport Waze papa alobaki yango, ekomeli problème. Ekomi lokola neti ondire soki moto alobi bien ya Fally, bato mbamo ye ndenge akokumisaka ye, ndenge nini bakomokumisa ye, tio wana koma omona neti neti. Oh mes frères, toza biso nyonso tobeta misiki. Soki osala album no esimbi te, il faut cibler Fally. Fally moto aki abandi oloba bon studio wana, bobloke mongongo wana, boboykote misiki na ye. Asali album na esali jamais yango. Yango ozomona misiki ebele baobeta, bazwa na kokosa lokuta ebele. Yango toyebisi bango lelo bilan toza, totiki 2022, tokoti 2023. Bilan na bino eza nini? Bilan eza nini? Nga lelo ebele batiaka bamakele, soit disant baleader, naleki bango na CV, na respect ya bamama. Il faut nanu yo moko mama mpe omi comprendre ke ah, bazopesaka biso respect parce que babotaka biso. Okozala chroniqueuse, okozala chroniqueur, osepelaka no na artiste xy. Combien oyo balamukaka, olamuka na kombo Fally, aolala na kombo Fally? Le seul artiste oyo asufaka ntongo, midi, pokwa, soki bafongoli Fally, balingi balala Fally, balingi balamuka Fally. Donc eza ba n'importe quoi. So Raf Ngindu, félicitations pour la promotion salaka pour artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu Boga, en tout cas félicitations, merci site oume. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Ralph Ngindu. Congo Promo. What a plus, what another boss là. Congo Promo deux fois te avec le boss Raf Ngindu. Eh, Inosbi les jeunes leaders, Benangai, artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Mesdames et messieurs, bonjour, merci de rester toujours branchés dans cette émission Excellence, présentée toujours par moi-même, Scotty Kabalou, la justice de la presse 2023 yango makambo Keye, toujours avec Raph Ngindu na Congo Promo Télévision. Voilà, donc vous savez que l'artiste Fally Ipupa est vraiment à Kinshasa. Je ne sais pas si j'abuse. Je suis avec l'un de ses généraux, Emmanuel Macron. Il a eu la précision. Fally aza na Kin ou bien aza libanda. Vous savez que l'artiste Fally venait de sortir son septième album, Formule 7 oyo lelo, dans tous les quatre coins, il y a Congo, moto contesté parce que cet artiste vraiment a bien travaillé des chansons, notamment comme des Médées, des Honorables, que mon invité qui est Mani Macron a participé. Voilà donc cet album de Toro Lobela, c'est vraiment notre matière principale sur ces. Bon, bah, question, et Mike Mike eza, bah, sous question ezali, vous savez que l'artiste Fally Ipupa, pour l'instant, aza moto, bah, kombo ezoya mwa ebele. On a suivi les tout derniers interviews de Koffi Olomide. Koffi Olomide alobi, nga pona ndima mwana abimi na quartier latin, Akomi carré, makambo ezosimba, faut ayelanga bakoko. Est-ce que Fally déjà abimisi ba musicien na kati ya orchestre na ye? Pourquoi chaîne marque? Qu'est-ce qui s'est passé réellement na Côte d'Ivoire? C'est une question, je ne sais pas, et c'est les gars qui m'a, c'est pour la première fois, nayamba moto Fally de bauti Côte d'Ivoire. Nous voulons avoir des éclaircissements. Mais avant de commencer, je vais d'abord remercier celui qui est aux caméras, Moïse. Moïse, je te dis merci. Je pense aussi à mon vieux, l'ingénieur Christian Bossio, Yama Godé Bopalanga, je te dis merci. Maman Claudine Nzongo, la charismatique. Mon vieux Bob Ngwanda à Lubumbashi. Je pense aussi à mon ami Ruby Ngwanda à Lubumbashi. Maman Claudine Nzongo, la charismatique. Vous êtes tellement nombreux tout au long de cette émission. On va essayer un peu de citer vos noms. Je m'en vais directement. N'a dernier invité nanga sur le plateau, Emmanuel Macron. Ouais. Bonjour et bonne année. Merci Scotty, Scotty, tout le monde a bonne année, bonne année à tout aux occasions batala émission. Donc ma bonne année na Emmanuel Macron Zali, Zongi, malgré tout ça, tourner le banda, tourner le fêtera toujours le banda. Par rapport à ba contrat na biso ndenge elaka. Voilà. Et là maintenant toza na mabele. Bato tu bao consommer na libanda mboka kuyi bayebisa biso ke non a formule 7 non non non. Na Côte d'Ivoire penda donc. Na biso na Côte d'Ivoire kutu koloba te. Nde bato bamonaka le king koto déjà nde azala star. Sikoyo sala ngo fois D Na Côte d'Ivoire. libanda ya mboka. Ata fois 3 be 10. Donc bamonaka mystique. Tomo mo ondire ba Côte d'Ivoire maman olinga babotela biso Fally. Comme si maman olinge mingi koleka biso mo ba congolais. Non, parce que quelque part nakolinga te na boya mboka na biso, ya na bato balinga la bonne musique. Et ezaka quelques-uns ya bato oyo bakenda kosala neti nde bakotisa bato, basala kabale na bango moko boye, bakotisa bato, bato ya mayele. Balongolaki mayele na bango, baya kokotisa bango bosoto na kati ya motu. Donc eza na bato ya mayele sikoyo batala babi te, biso tokoboya Fally na biso te. Mpo na bino, so bino boza ba incompétent, bokokotisa biso esprit wana te toyina Fally. Donc bato balingaka le king, la charité bien ordonnée ebandaka na biso na mboka na biso. Mboka na biso balingaka Fally, libanda mpe basekelaka na ye. Donc tokenda Cameroun, oyo kama bato, non, Fally Ipupa n'est pas congolais, c'est un Camerounais. Boke na Côte d'Ivoire, pareil. Boke na, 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 Au Ghana. Ghana, boke na, boke na Angola. Donc, bango kutu baobenga Angolais. Donc, Voilà. Na États-Unis kutu bango baloba deya ke non, le king aza américain. Aza américain. Oza bantu ya bien ya ntiye. Nayebisi yo, donc, eza kaka koyeba kosala mosala na yo dans le bon, et puis kozala humble. Omoni so ozosala mosala, oloba mingi te, place ya koloba mosala nde moto ozoloba na place na yo. Donc ozala no bien. Mais que le contraire, bato mosusu asali mosala moke, osala album ebimi esimbi te, oleke ovanda kimia oloba, ah, nde napusani koto oyo te, esimbi te, bon, donc nasala suba effort, parce que oza nano na pema. Vie ezo continuer, olo continuer nanu, olemba te, obaisser le bras te, mais rien, ntango esimba te, moto baomonaka ba cible le king. Le king Fally Ipupa. Donc bato ebele bakomi kaka kotiema, baoyaka kodiembela le king. Parce que tango totala bango boto ba non, ba souffrir na option wana. Parce que na 2023, option wana esu makasi. Esu makasi, donc olobi, olobi, obandi koloba, opotani nango. Kakipa. Voilà, Kakipaka, mais je pense pas, na, na, na olinga te que invité nanga peut activer Kakipaka parce qu'il y a des questions. Il y a des questions à poser aujourd'hui. Emmanuel Macron, tous allons la Formule 7 parce que c'est l'album du moment. Formule 7, personne ne peut constater cet album où il a fallu, 7e album a fallu pour pas. Merci. Tu es chanté dans la chanson honorable. Ouais, appréciation ouais. dans l'album en général au gros Lobani. Non, après ça, c'est, bah, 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 bah. Bah, intervention na ngai, nga pona ngai na moni yango eza bien. Combien, combien Parce que d'interventions? À chaque fois, à chaque fois, tozo sala, ba nini, ba album na biso, na patron na biso, ba innovation ezozala. Ba innovation ezozala. Tala ntango tozalaki na contrôle, Contrôle, oui. nasalaki vocal ya maboko na moto, nazotambola, nazolela. Yanga bolingo ekeye, Pascal Chioka. Donc, ntango naye oya lisusu na nzembo ya Bolo Yang, naye osala lisusu photo ya Mowei. Photo ya Mowei, ata batie ya zongwenya. Jamais, jamais, kono, jamais, jamais, kolongola mawa na bawe. Apparence oyo nga nazopesa, eza te réalité nazovivre. Donc, Ezobakisa maka, ozobakisa 1 1 1 1, ozomata. Ye lelo sikoyo na honorable. Ah là là. C'est parmi les meilleurs vocales. Merci na bato to bazokomela nga. Donc nasengi bango merci. Tosaka effort tosatisfaire bato. La tokokongo ata na acapella. Vocal na ngai. Honorable. Honorable, pesa ngai dernière chance, omi oyo je suis fou de toi, nakomi oloto na babutu, namelaka masanga te, monimi ya misuni, nakaka love na yo, romi oyo comme na géri tente na milu, l'amour que j'ai pour toi, Romi, interminable, oza yanga honorable. Devant baobstacle ekomi kokoma spectacle ya bilenge ye François Babadi, Edi Badiata. Ah là là. Bato basepeli, bato basepela. En tout cas, nakose laisser faire te. Basurprise ezali, bakomona so makambo mosusu ya bien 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 koya, parce que jusque là bazwi na formule 7. Formule 7, voilà. Keba liso eloko mosusu oya, bakozwa esu surprise. Na kati ya formule 7, osali combien d'interventions? Non, jusque là bayokanga nano na honorable. Na kati ya honorable. Na honorable. Donc banzembo eza ebele wana, banzembo lokola ba ba Médée. Médée, voilà. Oluki baraison, opozwi l'autre là, la vie na nga, je mérite mieux. Soko oze kozonga un jour, walai bilai okozwa ya la bo pu pu, walai bilai okozwa ya la bai. Yeah! Donc banzembo oyo esalami na kati, nayebi so retombe artiste so osali album na yo ebimi, fotala na baréseaux sociaux. Toza na bainstagram, toza na bafacebook, toza na batiktok. TikTok eza koyinda. Eza koyinda, surtout Mayday. Nayebi so TikTok eza koyinda, Instagram eza koyinda, bafacebook n'en parlons pas. Donc ntango le King alobaka yango, ntango toza na poto, tozosala continuité album na biso, tosilisa yango formule 7, abimoni album oyo, bato baloba neti ndenge nga naotika ndulu. Mais oke naotika te, ezaka nalinga koservir bato la bonne musique, ndenge bakulu to bapesaka mpe elengi nango. Nga mpe naosala kaka continuité. Donc j'espère que na décembre, moto na moto azwaki parti na ye, alie mpe asouffle gâteau akati, alie part na ye. Donc côté mosusu, moto aboyaki moninga, alobi: "Ah, aboyi nga kaka na bafete, ça va, kende na ye." Mais soki ameki kozonga, ayala popo. Donc album eza bien. Voilà. Mais tosola mpe mwa quelques sujets d'actualité eza na kati ya conducteur na biso. Emmanuel azalaki na Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire ezali Fally, tokoma obenga ye Nzambe na Côte d'Ivoire. Mais nous voulons réellement toyeba, sans polémique, juste la vraie histoire, parce que jusque là tomonaki Yorobo apesaki version, Virginie Manganga oyo aza mpe consort na biso apesaki version na ye. Nous voulons savoir qu'est-ce qui s'est passé réellement na Sofitel Hotel entre Fally Ipupa et Virginie Manganga. Omoni, na vie, na respect ya bamama, il faut nanu yo moko mama mpe omi comprendre ke ah, bazopesaka biso respect parce que babotaka biso. Okozala chroniqueuse, okozala chroniqueur, osepelaka no na artiste xy te, mais il faut pas okende nango ntina baniveau okomisa yango ekóma neti ondire bozalaka na rancune moko boye. Soki abomela o motu, soki asala nini, toyebi te. Sur sujet ya makambo ya sere wana ozoloba, la dame, fille, madame oyo ya journaliste, ya chroniqueuse, Fally Ipupa vraiment kotala le King ese akozala na problème na mwana mwasi? Jamais, jamais. Bamomi babotaka biso, tolingaka basere, banzembo ebele toyemba, tozokarese mitima basere. Donc oyo nyonso ye acréé wana eza na kaka clique ya bato mo basala kabale na bango, bautilize bato na bango, bokende bosala boye. Donc eloko moko te le King asali. Yoka nsima le King nzoto asopeli Fally mai. Tala sikoyo bachaka. Pétasse, excusez-moi. Donc tellement bapropos ndenge wana, Fally Ipupa, il est marié, il est responsable, ana bana, ana foyer na ye, ana bandeko, ana entreprise na ye. Na bagrandeur oyo le King aza nango, akoki kose rabaisser aya kosimba mwana mwasi? Combien ya bato balalaka balamu na réseaux sociaux? Yo oza journaliste, na réseaux sociaux, na bayoutube, combien oyo balamukaka, aolamuka na nkombo Fally, aolala na nkombo Fally? Le seul artiste oyo asufwaka ntongo, midi, pokwa, soki bafongoli Fally, balingi balala Fally, balingi balamuka Fally. Donc eza ba n'importe quoi. Ozotakaka motu moko, ozofinga ye, oyebi te bato boni oyo balalaka na nzala ya Fally, bato balingaka Fally na degré nini, oyebi te. C'est pareil aussi, baartiste mpe mosusu baa mpe na bafanatike na bango, balingaka bango. Mais ntango yo ozosala baémission ntongo, midi, mpo kofingaka, olobaka, okritike, oyaka mpe na masolo ya lokuta na bainjure, bato wana bafandaka baotala ti. Bafanatike oyo balingaka ye, aza nde na problème, azwaki problème na bawarrior, c'est pas Fally Ipupa. Bawarrior ya Côte d'Ivoire? Oui, biso toza mboka nyonso. So tokwei mboka na bawarrior, baoyamba biso. Preuve ane, bomona yango na baréseaux sociaux. Donc Fally Ipupa ameki ata kotombola loboko na ye te, atuti ye mpe te, atikali mpe komonana na Fally te. Tout ce qu'il est en train de rencontrer eza balokuta. Mais quand même, bakende na poste à la police tous les deux. Mais non, Fally, omoni baimage oyo babimisi, omoni Fally ake kota na, ah mon frère, yo komona Fally Ipupa nde, eh, le King. Ah mais non, franchement, kozwa ye te neti ondie makambo boboka bese na makambo pampamba oya, makambo pampamba tokotraîner nango te. Fally Ipupa a rien fait sur la dame. Afanda sa makambo na ye, bezo oyo alukaki asala, asali yango, esali nango mpe parti te, parce que ndenge oyo oyebeli mokili, ndenge etambolaka, soki maki aza na baimage vrai ke le King atouchaki ye, ongomona yango tenge ebima. Donc omwake masolo aloba ezanga motu na makolo. Mais eloko wana mpe esali mpe, eloko wana mpe renforcé, parce que tant Fally bozobima mpo bokende baconcert oyo botobeta tournée na bino africaine, on a vu accrochage moko elekai mpe na aéroport entre porte-parole ya Koffi Olomide toujours avec un membre de Fally Ipupa. Omoni te eloko yango nde sikoyo ezopesa bato mwa raison ke ah, bato Fally babetaka bato? Non, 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 problème eza nini? Beseka na betani ya makor. Ka nde na oti oyebisa yo, ntango ozosala baémission, caméra mpe ekosaka bato ebele. Nga tosala no émission ti, baquestion ozotuna nga, baréponse eza ya nga. Tout à fait. Nga mpe nakodéconner selon nga, mais na mayele na nga naolinga na refléter ata image ya famille na nga. Tout à fait. Famille na nga nauta nango na batiki oyo batangisa nga, nakoya te kaka na bandocrache sur bagrand, sur bamaster, sur bapetit, sur bavieux. Non, natalaka kaka, totala. Donc eya oyo olobi, histoire ya makambo ya aéroport, ezaka parmi bato basala baémission, ozofinga, oyebi te ke no ntango après kofinga bokokutanaka un jour. Ntango bokutani, tosilana kaka, parce que ebele bakoma makasi awa, ebele bakoma makasi na réseaux sociaux. Aoya afandi, asala émission, atombo lokolo, abandi kofinga, fingi or azobosana ke atambolaka, abimaka ape moto wana mposa asala basentiment na ye, baboîte de nuit. Mais ntango yo ofingi motu wana, famille na ye, bandeko na ye, bana na ye bafandi baotala, baosepela te. Ntango ezongaka na motema motu wana, motu mosusu na motema ofingi ye neti lekini, bafingaka ntongo, midi, pokwa. So mona ye afandi, asala émission, bandi oloba: bon, naye korépondre bato oyo bafingaka. Jamais nyonso ye alobaka, omona basous émission ebandi, et puis alobaka yango bien. Nga koma omona lekinga prophète. Soki alobi ke non, beta gazo, kende tosala émission, baémission nete ebima, esalama, bato bakolata, bakosukola, basape, batie baparfum, bayosala émission mpo barépondre nga, bavieux na bapetit na bamasa, esalama. Voilà, to continuer, il y a vraiment beaucoup de questions. Yobika télévision Ngonga. Mais s'il faut parler, nakati, il y a un album Dynastie, je ne sais pas si, je ne je crois pas que tu es ignorant. Il y a Ferre Gola, un projet de Ferre Gola, où azo sangisa, beaucoup de musiciens, bah, frère na ye, notamment pour tout même, il y a Quartier Latin, où va intervenir, nakati, il y a Dynastie. Mais apparemment, kombo ya Fally Ipupa et kombo kabola Dynastie. Sur ce, je vais m'expliquer pour comprendre des questions dans ngai. La conférence de presse, il y a Bill Clinton. Bill Clinton asanjolaki Fally. Kokumisa Fally tellement elekaki trop nde esali ke Bill Clinton balongola ye na Dynastie. Ayayayayayay, omoni problème eza lelo, eza lokola neti yo oza boye, masa na nga, koti tobandi yo lelo te, makambo ti ezokenda boye. Pour moi, je dis, na continuera toujours koyebi soki merci, parce que à travers baémission tosala na yo, epula mpe epesa makambo nango. Mais mpo na propos ya bamakambo mosusu otuni ngai ya Bill Clinton, nsengo kudu bende napesi bango te, eza problème moko. Soki kaka ondimi Fally, ekomi problème, comme si tous les musiciens congolais, bon, naolobaka par rapport Waze papa alobaki yango, ekomela problème. Ekomi lokola neti ondire soki moto alobi bien ya Fally, bato mbamo ye ndenge akokumisaka ye, ndenge nini bakomokumisa ye, tio wana koma omona neti neti. Oh mes frères, toza biso nyonso tobeta misiki. Soki osala album no esimbi te, il faut cibler Fally. Fally moto aki abandi oloba: bon, studio wana bobloquer mongongo wana, boboycotter misiki na ye, asali album na esali jamais. Kende toza, nakopesa exemple ya ndenge restaurant awa, restaurant tootandama 10 restaurant, mais omonaka eza na deux restaurant moko to deux restaurant, bato bayaka balanda ma molongo, bandimi basouffrir na oumela mpo bakende kaka basomba damage wana, akende dame. Parce que oyebisanga ke bato wana batiaka molongo, eza place bato wana, restaurant eza ya kisi te, eza likambo baepisi. Ese okokisaka baepise ya elambelo olambaka? Eza ndenge mona album te. Le King amipesaka corps et âme. Tant tokɔta wana, tosala aventure te. Ezala o oh, babengi likambo ya lifanto na na bulo na oya nani adepesa tini mutu kende nguna alandela yango ngai nano na bulo. Tomoni yango bavideo ebimi ya Medei ntango créer Medei, voilà. Neti nzembo ya Medei na studio asalaka nyonso, donc akobeta drum te, mais akopesa na mutu abula, alobi akoto fo beta kakakakaka dume mpe azwi akangi kakakakaka break ma depuis nanene nga sekole. C'est Fally. Ye ye moko bomoni bavideo aosango na kati ya studio. Donc bato bayekola nanu kosouffrir na kosala mosala. Bosala boulot moko, so omoni kote mosalaki epesi te, kolemba te. Perce bose papa babuki yo maboko te, basali bandeko na biso mosusu tomonaka otambola na velo, mais azokende, azobima na ntongo, oke oluka. Ebongo biso bato bapesi biso makolo na maboko, ndeni tokomi kose fatigue avant bo non, toyaka na combat cage 120 minutes. Jusque là tosalelaka 15 15 apamba oyo etikali wana nanu mpe esili te, bagarre ezali. Babi bilo bilo onégocie featuring na Fally, c'est vrai? Non, eza na oku makambo wana te. Bill Clinton eloko azozwa charge lelo, bato bakoma koloba boye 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 parce que andimi kaka na vie. Soki eloko eza vrai, olobi eza vrai, bamoni yo mabe. Ekomi nde ebele. Donc bato bakoma olinga oyo kokosaka bato. Ekomela mpe JDT ntango baki Fally aza numéro 1, JDT babimisa ye ondire. Mais nazoyebisa ye Wazekwa bafinga ye mpe ondire. Donc na vie, soki olobi vérité, bato bango momoni neti kaka bango yango. Ozomona misiki ebele baobeta, bazoya na kokosa lokuta ebele. Yango toyebisi bango lelo, bilan toza totiki 2022, tokoti 2023. Bilan na bino eza nini? Bilan eza nini? Nga lelo ebele batiaka bamakele, soit disant baleader, naleki bango na CV. Oh là là. Naleki bango na CV. Oh là là, c'est trop. Ozo comprendre? Donc to un mot, so bato bapemi bango, babule biso neti nde toza balâche, topaka bango. 2023, on a peur de personne. Le respect s'impose. Soki olingi korespecte nga te, nga mpe na korespecte yo te, mpo likolo na se ekweya te. Bango nyonso wana tu baoloba, baotya bamakelele wana, mutu moko ta na likofi akobete toboli nga ebimi na nsima mokolo. Jamais. Toa mibali, tosala miziki. Soki osali miziki no esimbi te, oza na problème nana. Nyonso lelo moko boye pene fo na profite kaka. Bill Clinton alobi vérité na ye na part na ye, ebongo ezoswa bato kwani. Alobi kaka no Fally aosala mosala ne bien, edérange bato kwani. Mais soki ezalaki bato dérange quand même, c'est Léo asepeli te, dérange bato affaire basepeli te quand même. Mwana wana kuta lwango kotangaka ye te. So tobeta masolo na biso, kotanga mwana lwango wana te. Depuis asufanaka ti omona teke no ti lelo okomaka no porte parole ya bato. Donc bato bakosouffrir nango ti suka. Mais émission moko eza mpe na internet, eyekala mingi te, bapage mpe mwa émission yango ebele. Nangi tuna mwa deux questions euti na émission wana oyo bayambi Dadi Mola. Dadi Mola, toyebi azali directeur ya marketing ya la team Wata ya Héritier Watanabe. Alobi eloko moko boye, bapropos moko boye, bato mosusu bamoni yango normal, bamosusu bavalide, mais echoke mpe bato ebele, surtout bawarrior. Alobi en terme de voix, Héritier aleki Fally Ipupa na koyemba musika. Preuve année, Héritier asalelaka instrument correcteur te, le rôle à autotune. Héritier, c'est un vrai chanteur plus que Fally. Eza mpasi, eza mpasi. Donc omoni ere moto olinga osalaka mambo, orépondaka bato te, parce que par rapport ya kobenda bato lelo, bato tu bakomi, soki totya bato nyonso te, mais bato misusu bakomi kocréele bato bapolémique moko boye mpo batala bango. Est ce que makambo oyo Héritier azosala esengi vraiment qu'il faut azala polémique na Fally? Ya musique. Fally ntango abandi, écoute-moi d'abord, tant Fally abandi musique, Héritier n'était pas chanteur. Vous comprendre? Il n'était pas chanteur, vous comprendre? Mais abandi kosala musique na ye, lelo epesi ye place akomi. Mais pourquoi faut recréer? Bato baocréer bapolémique, ce sont des porte-parole, ce sont des porte-parole. Neti frère otangi komwana. Dadi Mola. Na regrette makasi na badure alobi. Avivaka bien koleka bamisel to afali, alataka bien koleka bino. Merci. Bozwa caméra, bofilme. Merci. Merci. Mais babombaka vérité te, vérité babombaka yango te. Ngai na na CV ya makasi, ya makasi. CV oyo ngai naza nango, ebele baoloba baa nango te. Ebele baa nango nanu te. Makambo nga na bandule nabeti, makambo nakei, nazongi, nasali boye, et puis nazokende lisusu. Ebele no baa na CV wana te. Donc il y a des gens baolinga kopesa image neti on dirait baza bien, mais or que na nsima nango makambo ya kosoba. Nous, on n'a pas le temps to traîner na polémique. Tosala mosala, tobunda na musique, obimisa album, bato na yo bayoka. Mais kocréer bato bapolémique, baclimat oyo eza na sens te. En aucun jour ngai Mani nafanda boye na ocrache mabe sur Héritier, parce que c'est mon frère. Toyebi place towuti na ye. Je parle ça, Héritier ota l'émission, je lui dis, tant que frère, ami, ndeko na nga, j'ai du mal naloba mabe sur ye. Et puis ye moko mpe ayebi ke jamais kolinga aloba mabe sur grand frère ne Fally. Mon frère Dadi Mola, ce que tu as parlé, ça n'engage que toi. Bapropos lobi, ça n'engage que toi. Mais comme tu appelles Mais je te 12 dis- à musique quand Non. même. Comment directeur, il y a marketing Héritier, il y a Omoni PC musique, promo. omoni musique, musique kala ezalaka boye te. Oyo ekoma okoma lelo, bato nyonso mpe na mokili baotala. Ah, oyo azoluka kaka esala boye mpo esala polémique, ekende boye, ebenda boye, esonga boye. Jamais, on n'a pas besoin de ça. Mutu na mutu abunda na bapropre charge na ye. Makambo alobi, ça n'engage que lui. Nga na korépondre ye te mpo nasala yango neti onge te. Ayebi ntango tokutana. Babengi concert na bino ya Stade des Martyrs, concert à balai. Dérange. Merci. Pro eza te, bango babeti plus que biso. Bravo. Babeti plus Merci. que bino en termes de son, en termes de Merci. spectacle. Merci, mais mokili, miso na bango ekufi te, matoi na bango ekangama te, bayebi. Emani, natuna question mpo na Stade des Martyrs. Gaz, eloko batya protection wana ya gazon wana, ezalaka ya Stade des Martyrs mpe ezalaka ya Fally? Leki moto aya nango te. Oh. Ye moto azwa yango, atia yango wana. Depuis Congo Eza eza Congo. Eza mpona koprotéger pelouse na biso, parce que so bosisi événement musique, bajoueur na biso fo baya kobeta. Baya bakobeta bale. Donc tokolinga te, parce que bato ntango bakomaka badéborde, bapelouse wana ekóma mwa mbri. Totiaki yango par rapport eprotege yango, bato bazala likolo nango, ntango esili elongwe. Donc bato Héritier baluwaki yango epa Fally? Nayebi makambo wana te. Ngamba na elobela Formule 7, bato tu baocréer polémique, bafinga, baloba. Bocombattre, baporte bino plainte, bocombattre Héritier makasi mpona bagazon wana. Na ndeni? Baprotège gazon wana. Na ndeni? Na suka ku bolinga ye ku te kopesa ye susu. Franchement, est ce que Donc boza à la base ya kolinga te concert wana esimba? Jamais. Là eza bapropos ya Charlie Paka. Nga naloba makambo ke oyo naza koinventer te, eza bato balaka na Héritier, baoya nango na Oyo TV. Nyonso bazoloba wana, bayebi ki eleki. Bayebi mpe ki emani, ocomprendre? Terrain baolinga bakota wana, baokende na biso, tokokende nango, mais baoyeba dega nini ekekomela. Donc comme toa na posa nango te, basala makambo na bango selon bango, biso tokosala mpe makambo selon biso. Tosolola Vision makambo na biso mosusu, voilà. ezali tokende toujours liboso. Miziki, bato bana posa bayoka, bana posa te ke non, oye ofingi, oye olobi, yo moto oza danger, oza na makambo nyonso, obonga, oleki bato tu. Merci, mais Wana sikoyo kaka kipaka ou bien tu es réservé, comment? Mais tous les warriors tokos, on est ensemble. Emmanuel Macron, Yala Bobo. Emmanuel Macron, un journaliste n'a pas d'amis, c'est un frère, c'est quelqu'un que je connais de longue date. Il y a, tant on prépare l'émission, nous voulons, est-ce que même ce que les gens pensent dans la rue, toyaka nango atotuna. Et comment on a l'homme bon ami toi bato, ba mission Fally ba voyager mingi, ba bimara mingi. Ba yebanité, ba ya peine eloko te. Essaie un peu de te défendre na sujet wana. Excuse, bon, normalement nde towutaka, tobimaka, oyo toya nango fo tobanda koluka bango na bandako na bango nyonso. Kokoko nayeki ye, naye na boye, kokokoko nayeki ye, nayeki na boye. Parmi bato ebele baolobana, tokutanaka na bango, afandi mpe bopele masanga, opesi mpe na mbongo ya transport, fo na yo oloba ngo na TV eya babassesse, ya babassesse. Ntango moto ozoya o ngai naza danger, ngai naza boye, ngai na boye, nga boye, vi boye boye, ya babassesse. Bape bino bavocal, batangi même na bakombo na bino, mais bato bazo réclamer ke boza mpena bastar te, même na loketo a Fally. Omoni Emani, na tous les 24, bon, tokoloba ndeni, baorchestre nyonso oyo eza na mboka na biso Congo, tous les missions na bayebi Emani comme nga mpe nayebi mpe bamisusu namona, ah jeno, ah yayo noko, ah peti oyo, ah. Mais na sous-estime bato bwana. Donc lelo so bato mosusu bakomi makeno apaye palin, donc bato seke bato baza eloko te. Bino ti bofutelaka na bino mpe. Komikitisa. Bapale yango mpe. Nalobi bino ti bofutelaka ata bobeti 100 concert par année. Chef atela azalaka na ndako, asomba palais. Ebo sikoyo so tobandi otanga bato mosusu, ebo so nga mpe nasomba kote mo meme, nalobaka te. Fona oloba ngo, ah, ce sont des bassesses, frère. Tolobela musique, toreste na musique, tokende na bavie privée te. Mpo so bavie privée, ntango bakobengisa mpe makambo ya bavie privée yango, omonaka ekare ya mosika. Bato batournaka mboka na biso, Poto, États-Unis na Afrique, oyo traité bango kaka ndenge wana facilement. Eza mpasi, eza dommage, mais bon, eza ba moto na moto aoreflecte image ya famille na ye, éducation na ye. Ebele mpe na kati ya kopo baza baparvenu, baye na bango kaka, ayebi nde nde musique ekendaka te, aye na ye kaka. Ebele mpe baosala flatterie, bamona bango mpa bapatron na bango. Ah te, alobaki patron epa moni yango normal te, ezala abakiseli makambo. Non, on n'a pas besoin de ça. Biso nyonso tozosala copa musique, tobunda nde na copa ndule, copa ndule awa te, ocomprendre ndule to na posa makambo te. O nga na danger, danger eza ya yo na famille na yo na bana na yo na vie na yo. Nga na oya koenvie makambo ndenge nini? Na koenvie makambo ya x ndenge nini? Mais quand même, Koffi Olomide aza koko na bino, parce que nous savons que Fally Ipupa a fait 8 ans dans Quartier Latin. Et puis aza bato bazo la fierté lelo ya Quartier Latin. Mais tu comprendre apparemment il y a des mésententes entre Fally et na Koffi. Lors de sa dernière émission, sa sortie médiatique en émission, il y a Matopé, na PCP Mbote, un ancien de Congo Promo Télévision qui est à Paris. Koffi n'a pas cité le nom, mais biso to na batoto ou na mamba musique yo. Tu comprenais que message wana c'était pour Fally. Abi Fally aza égoïste, abimisa ba musicien te. Ya bimisa Fally, mais pourquoi Fally alingo bimisa bino te? Là c'est Koffi Olomide, bien sûr. Ah non, moi oza journaliste, il faut kotala ma makambo nde ezokenda. Donc nga mpo na nga nakolinga te mokolo lokola neti ve Rambo grand bongo. Bawela nini na Fally? Non, jamais. Yo so mona Fally mpo babimi asali sortie médiatique, alobake non, ngai na ve Rambo toka na problème. Je crois que baémission eza ebele. Mais na debo na debo, Fally atia na debo na vie Rambo na kati. Non, wana eza motu na motu amipesaka, amiteka. Lelo bato mosusu bamipesa bakombo: nga danger, Nzambe, nga kuna grand, nga kuna boye. Oh, mais ndeni eswaka te ka ya Fally soki alobi ke ngai nde boye, il faut déranger bato. Le problème nde yango wana. Moi je crois que ve makambo alobi, bapropos tenus, ça n'engage que lui. Nga nako contredire nayake na bando ota natelemela o te. Ve alobi non, jamais. La plupart ya bato ka nde nauta koloba no, oyo bazocréele bato baclimat moko ya mabe, eza kaka baporte parole, baporte parole na baquelques musiciens mosusu. Koffi ye moko. Non, problème nange ezali na besoin bakoko. Nga problème nango natalaki te. Le King lelo, lelo nde toza boye, abimisi combien de musiciens, combien des albums depuis abanda na 2006 ti lelo? Bamusicien wana misusu mpe baza na bapoto, bavanda, baosala bavie na bango. Donc sikoyo fosa nde Le King abimisaka bato. Preuve nde so Le King adédicace, ntango na bato badédicace, tobeta na Côte d'Ivoire, oyoka nde Côte d'Ivoire bato bazoyemba. Humanisme. Humanisme, oyoka ma bakombo nyonso batya, bato baoyemba ngo. Sikoyo ebongo à quoi bon akale biso bato tozala na ye, oyo biso totravaille na ye? Non, ngai emani naza fier, naobeta tolo. Ngai nayebana, nayebana, mais na ndenge na nga na propre, na arrogance te, na impolitesse te. Ebele mpe bomona bao baoyebana, mais na qualité nini baoyebana? Mais na qualité nini? Parce que okoyebana na yo mpe, mais bato bayebi oka na qualité mo. Ebele bazalaka na baproblème otambola. Mpo nini? Ntango avandaka na caméra, azofinga ntongo, midi, pokwa, mais akomi sikoyo mpona akende commune moko, babengi ye to ville to place moko boye, akekuta mutu wana, akomobanga. Mpo nini? Okreaka babêtises, olobaka n'importe quoi na batv. Donc nga, mpo na nga, makambo ve alobaki, ça n'engage que lui. Mais mpo na nga, nayebi te, nandimi te ke ve alobi na Le King. Jamais alobi na ye na ye te. Ezaka mwana oyo ye abimisa liboso, ezaka Le King. Aza mpe na bana ebele, bimisa bana. Azalaki komba meilleur chanteur ya Quartier Latin, abiza Babia na bana mibali, na bana basi eza Cindy. Eza Tokanisi kuta koza fier, fier ya Fally, parce que Fally lelo azala lokwa mwana liboso ya bana oyo babimi na Quartier Latin, mais atangi komba Babia, mpe ya son âme. Mais oyo esengaka ozala grand, faut pas kolobaka trop, kofingaka bato te. Baene bazali liboso na yo, okutaki bango, bamasa na yo, bapeti na yo, zala noka calme. Moto asala mosala bien, oloba no ebele te, bato nde bakomolobela yo. C'est ça. Tinabi grand musicien te, grand chanteur ya koyemba. Non, nga kuna préfère nazala grand musicien. Grand musicien, grand artiste. Grand que nazala grand chanteur. So oza grand chanteur. Mais sikoyo ki grand chanteur ememi wa. Emi ba chanteur abi ba ba yemba likolo. Te sikoyo omoni place bakosaka bango yango wana. Kala ezalaki so moto afandi so bamoni efatia azoganga babi danger. Mais le king eka oluki baraison opozwi l'autre là na se la vie na nga je mérite mieux soko oze kozonga un jour walai bilai okozwa ya la bai bu bu walai bilai okozwa ya la bo. Yebisanga siko na bandako na ya bayini oyo baofinga na bandako na bango mona mabana bango walai bilai okozwa yala momi na ye moko ayebisima papa obika yo mpe na mwa makambo osali do okei komeka ozonga nsu te. Ezalaka na bapale na bango bayokaka yango na bana na bango na bamomi na bango na bacousin na bacousine bayokaka banzembo bafali. Mais est-ce que Robin pas un grand chanteur, un grand chanteur Robin Mondibu? Tika batu to tika Tony la question to moke na suka. Non non, te tika. Tika mutu na mutu asala musala na ye na ndenge na ye. O asala musala na ndenge na ye, mutu na mutu ako se vanter na coin na ye. Te abi Robin, bosola fait bien. Ah to solo la bien ngaza problème na ye te. Asala musala bien. Aza petit bien. Te tika terrain wana. Na musique mutu alaka petit masa to yaya aza te. Mais yo moko na kati na oyeba ke ah o mbiaka na nga. Oh masa na nga, oh petit na nga. C'est ça. Nde ba ma problème na Fally. Non, changer quand ake na émission ando kumisa innocent, to bike innocent na Fally ezaka moi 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 na bato ba na sima caméra ba yebi eza bongo. Innocent na Fally ezaka moi ndenge po innocent la na camp ya ba ferré, baza na ba déplique, baza ebele. Siko Robin Mundibu baza ba pire petit ya Fally, ba ba gaz mawete, hein, baza moi ebele. Siko to moni langage, discours ya Robin échanger depuis Innocent Balume a passé contrat à concert. Et puis, alobi yango très bien. C'est le tout premier musicien congolais à passer contrat concert. À propos de tenu, ça n'engage que Mouta Lobaki. Nga na na presse nende. Moi je suis Mani, Yaza Robino. Je préfère mieux bosolo la rappel bien tant que journaliste. Kende autour na ye, j'espère ako décortiquer ngo selon ndenge yo oyokeli selon ya lobelaki. Mais comme nga na yebi que ba propos tenu, ça n'engage que Mouta Lobaki. Faut yamba ye. Nga koloba na place na ye te. Mais moi je veux que mboka na biso lelo musique nde ezokenda, tozala totika musique emema biso nde ezomema biso. Ba polémique eza nango na sens te. Po polémique bato mosusu baoluka, e na bato mosusu bakoka kosupporter charge ya mafinga te. Bakokaka mpe charge oyo te ke oyo asali boye asali boye, eyo ekóma ba problème, bokutani ekomaka mosusu. Ozo comprendre? Neti ba biso oyo. Okosala makambo moko boye na tali oyo na bi bon ça va. Loko afinga nga en dehors ya caméra to vidane. So beti nonga na popoli mabele na leki. Opo opo otakela pe moi ape moi cité quand même. Okuta na pe beaucoup na Charlie Prince. O Charlie Prince abi alukaka bino ba musicien Fally. Okuta ta na Charlie Prince. Frère. Yo na bandal oyaka mingi po da mona bandal. Charlie Prince ava na bandal. Na bien tout ça l'émission, tout ça ba komba ba tout. Na na posa ba komba ba tout. Pe na ofula mutu te. Ngai ka nde na pe maraboy. Ofingi no ngai. OK, promesse tokuta na biso ka. To vidane kimia. L'état basala ngo pona mutu nyonso. So oza na raison c'est bon. So oza na raison te. Totika acquis de droit esala te. Donc musique na biso lelo bato batika tosala musique. Tolonga na ba polémique ba futilité pam pam. Ba makambo bato baye bafingi balobi bo basali bo non. Fallait aza na posa te ke non o muta ya ka TV bandi ngai ye kutu te to na tina na ngota. Finga loba o souffrir na ngoti suka. Muto répondre azata. Azate to occuper te. Mais yo moko na kati no na me conscience oyebi ke côté na oke tuta. Poni ba tuta bato musu te ba tuta leki. Po ba comprendre ke ah leki nga na moto. Po muto aza succès te. Oyebi ke faut bete kara. Po otala ke na osa perte énergie na obando lobela muto on point. Mais tant moment ke bato bazo loba ba tuta. So oza na makambo. So bato ba lobelo te. C'est koza pamba. Sikoyo mama mama pe ya nani ya Fally ba bifala na kisi makasi. Mais j'espère que Betty, dans les seuls concerts ya musicien beta na stade des Martyrs bato bakufa kaka ya Fally. Et boya bato musu bakufi te. Oh, bato musu pe bakufela bato ta. Après Fally na beta ki. Ah, ozomona. Bato mususu ta ba loba mama propos musu na ba TV, faut ba yeba rango. Bozaka ba double discours te. Tango ozoloba likambo, yeba ke nga mo pe na mise. Nakotia pe libaya ta musu na kikwanza na beta, moto akufi na kati. Sikoyo yo olobela biso nini tango ozonga na TV. Donc eza mawa trop. Biso tobomi kombe. Tokende na ba morgue ya cinquantenaire Babi ya onze. pembe. Ah, voilà ministre intérieur, nabi ministre intérieur ya Congo. Azalaki associé na général Silvano Kasongo, inspecteur général ya ville ya Kinshasa, ya la police. Balobaki 11 morts, bato bakufa na concert ya Fally. Sikoyo tosengaki bapreuve, balatisa biso 11 morts oyo bakufaki. Omonaki bango ka bayebisa biso moko, mosusu su mibale, ye mwa amibomaki na ye na ndako. Moto amibomi na ndako na ye ekomi Fally. Donc lelo nde toza boye, soki oza na succès okomi na problème. VPP kala yemba yango koyebana koyebana ezali na engambo baninga basangisi ye, basangisi lokumu na ngai na mbongo dokotolo eyingile. Donc bato batika, bosala mosala na bino. Obeti concert na yo, soki esimbaki bravo, soki esimbi te kose fatigue te, continue, yebaka elobi eke esimba. C'est ça eloko ezo renier na biso bacongolais. Obeti disque, omoni esimbi te, kose fatigue te. Yabe badisque mosusu esimbaki te. Mais ebele ozomona bango bazosalasa, baoleka baémission, baoya biso danger, biso danger, et puis baloba fort. Oh, ya solo. Tuna bango, so bango badisque na bato yango baolobaka biso tobeti esimbi, bilan na bango ezali combien de concerts, combien de concerts à libanda, combien de voyages à poto ya États-Unis, bobeti ma na baproduction, totala make babeti production, bilan, bilan zéro. Mais omona bango baye bafandi, baomoni biso toza danger, danger ka ya kini ibo libanda mboka botya makelele. Stade de Martyr batiaki yango comme défi chez biso. Ok, tokoya bango, totali bersi kutu ya gaillard koleka Martyr. Batiaki Stade de Martyr défi mpo na bino? Mais kasi pa bato mosusu baza na bango baparvenu, bayebi kopo te, bana bango bato bayebi nango misiki te, bayeka bango bango o tokotala bango stade wana, tokotala bango basanganaki ebeleka nde basangana wana, totala bango boye, tozuma bango, tobi ta bajo oyo, ta bamomi oyo, ta bamomi oyo, ta bajo oyo babosela, totiongo kaka ebeta mabe ti libanda. Biso kutu tokomi na boule, bawario baye bapropose le king, bayese ah, est ce que y a pas moyen ndenge ozo ah daese etondi, to récupérer sous 20 mai? Oh là là. Sabi ayembi koto oyo, Oh là là. ake su kuna ayembi, Oh là ayembi là. koto oyo ayembi. Mais oui, mais parce que na so fulu ezalaki wana na yo moko oyebi. Non, j'étais là, j'étais là. Donc police ekomi oyebisa kutu bato, pardon, police eyebisa mo bozonga place eza esu te. Mais esali biso nini? Ese moi biso toye tobandi kose vanter, toloba biso ta danger koleka bato tu. Baconcert na bino mpe bavideo officiel ebimaka te. Babi Fally no abeti concert ekoti na anale ya musique ya Congo te. Eza vision ya motu na motu na entreprise na ye. Ya bato mosusu vision na bango eza ke concert ya référence ya Fally. Il faut que soki esengi ke non, batya yango na banini na bango. Mutu na mutu ana façon na ye, entreprise na ye, ozo comprendre? Donc biso to na bandenge na biso, ozo comprendre? Donc biso ti tobeti awa, makambo na biso eleki dans les bons, dans les bons. Baoyo mpe bakoya, bakobeta, bakobeta na bango. Stade de Martyr elongwa te, eza nango kaka wana efandi. Baoyo babeti, baoyo mpe batie badate, boya bobeta. Sikoyo biso totie défi, sikoyo libanda mpe ya bamboka bokende mpe obeta te. Wana Accord Arena. Totiaka kuna, kuna kutu tika wana nete ndotie bango liwa. Oh là là, wala ya bobo. Oh là là. Totika Afrika wa, totie libanda, kende Cameroun. Pesa défi neti Cameroun na stade nini? Bakende, bayebi bastade, bakenda, bavoyageaka te. Baba biso tovoyagea fort, tobeta fort, omwa bango baya mpe make, toloba toyembaka danger. Mais bokende nao na Afrique, totala bino nde biso tobetaka, parce que bazalaka na tembe, baomona tika ah obike jo baimage tomona neti nde babakisaka bato, oke bakisa bato kote bamontage wana ezalaka mambo ya kala. Lelo technologie évolue, soki ka bobandi ka mbamo bagara, omwama bato batiombo ebandi tui e babetaki mbamo, image ebimi. Mais ya kala ezalaki te, tofilme, tomonte. Mais lelo montage ya te, ntango bosala makambo nyonso eleka na tiombo, tofilme, totala ye, basali plein, basali mpiaka, basali. Biso mpe tokutana bandule mosusu mpe ah, bato batondi vumba te, mais tomona yango fo te, toyebi ke eza musique, baréalité, makambo. Mpona yo, mpona stade de Martyr esimba, fo barègle nini ezala rempli? Te, wana plein musique. Fo bapesa mbongo mpo totekela bango secteur. Bango bazalaka bateti, bango ba bagrand pote, bayebi dadi. Ya bino esimba? Esimba fort fort, makasi koleka. Boya Héritier mpe esimbaki mpo talaki. Tika kotia bakombo bato, tika kotia bakombo bato, papa. Bato na bato babeti. Emani après bino ye moto abetaki. Nalobi no bien, bato na biso Wenge babetaki. Donc na biso Wenge babetaki les 30 jours. Soki abeti, abetaki te, eleki bien, nakoloba ngo ati nabi ah abetaki, bravo. C'est ça, on tourne la page. Bato mosusu mpe batie badate na bango, bakobeta, c'est bon. Bato nde balinga bakomisa yango neti ondire au stade de Martyr, soko oyobeta yango. Donc ça dit fozala na bamaseke ebele, fozala na bapapu moko boye mpo ka yo nde fobeta, mais non. Fabregas alobi yango. Mutu nyonso aza na stade de Martyr abeta. Yaka na banzembo na bilamba. Nga mpe mo mpe ta mosusu nakolamuka mpe bobu nasi le king na bi prese naobula nabeta no wana. Oh, boyoka si mpo tobeta esa. Imka te, me kuna. Oh, imika eza mpona bato bando atya makelele. Oh là là. Yango omoniki esimba te, baye bakosi bapublicité lokuta lokuta oyo nasala ya publicité, réservation kuta ezalaki te. Donc makambo wana tout ya la po. Ya la po. Donc tolakisaki bato ke biso tozwa temps na biso ya préparer makambo na biso. Ah oui, là, Tosalaki yango félicitations bon. à l'artiste Fally Ipupa. Tosalaki yango bon. Baoyo mpe bayaki babeti to baoyo babetaki avant biso, bravo, c'est le Congo qui gagne. Il faut tozala na message moko, tolinga, tozala unité, tokozala ata bameilleur ami te, mais ne fût-ce que so tokutani ata na bato, toyebi ke ah, oyo ndeko na nga congolais asala ya musique ndenge moko na nga, nga mpe nasala ya musique ndenge moko. So tokutani, topesa ata image na bato ke bamona ah, quelque part bazalaka uni. Mais sikoyo oyo ya biso lelo ekoma, ntango okuta libanda mboka, omama mutu ko abanda koboya ye mo, ntango amoni e acomprendre gravité, atali jo azalaka boye nde awa akoma obomba mokili, akobomba yango te, yaka. Babi bino ko bobetana na bakara na likolo na mapata na mapata, bamusicien congolais bakoti na avion, amoni munanga me babetani kara. Wana eza bato na bato na ndenge na bango. Moto mosusu akozala ta mosusu ayebi ke bon, ndenge tofinganaka, ofinganaka makasi trop, azwi ne kwe na ye yanga nini oyo babetanaka kara bango na bango. Biso toza so tokoti, tokotaka, tokei wu, tobeti, tozongi. Biso mona biso toya, toloba biso toa danger, tobeti, tosali boye. Soki ezalaki bato mosusu, makambo oyo lekinga asalaka nde tomelaka mai te. Naloba phrase à chaque fois. Ya na question mosusu ya suka yango na sisa. Ah, Scotty, ya suka wana alukanga pena kaka eboye. Emmanuel Macron na bato baotala biso, na bato batelemi baassiste biso, soki musique Kamera balola pe tikamona nde totelema mpo na mona bato moko boye te basalaka kuba émission, bato batelemaka te. Omona bajo moko boye te. Ata eza réalité qu'il y a des gens biso donc. Soki musique ezalaki football, 2022, artiste et musicien nini alinga azwa Coupe du monde ou bien anga azwa Ballon d'Or? Mais le King. Ah, Le King. nasisi ku te. Eh, le King yo ngo ozala nani? Na itolongola Fally. Te, kolongola te, olongole point. Oh, bato bazalaka badanger oyo olongola bango ndeni bazalaka na compétition na bino, eza combat cage. A eza mambo olongola motu te, tia bato tu. So eza makambo ya kopesa baremise ya danger mpo moto amérité, c'est le King. Posali na 2022, tosilisi wana, posali na 2022. Mais tosali baexploit, bato bamona te. Nini ta mosusu, motu mosusu azalaki mpe te, bi azalaka aveugle, amonaka te. Tobimisa album, esala carton. Wana album nini? Album toto obimisa ezalaki ya Contrôle te. Contrôle. Contrôle. Tobimisi, tobimisi Tete, Tokos. Tokos. Tokos, Tokos ebimi, esali makambo nango, ememi biso poto. Toke Poto. France, elongo na biso na Canada. Canada, États-Unis. Et puis États-Unis Wana 2022. Mais nazo biso te. 2022 yango tobeti kaka esika moko te, tobeti na bahectare ebele. Donc bokiti Washington, bobeti New York, New York Los Angeles, Los Angeles boke Dallas, Dallas bozotambola. Donc eza baaventure te. Yango nalobi ke bilan na biso eza très kitokos. Très kitokos. Yango tokoti sikoyo 2023, sikoyo omona nde place ajajajajaj bamboko no bamoni toke te. Sikoyo tokokende yango, soki nde Japon. Oh là là. Oh. Tembe. Comme dans la record à Japon, il y a Papa Wemba. Abeta oui, oui eta kuna. Fe na biso mpe Raja Kula. Raja Kula, Fe na oui. biso mpe Pepe Kale, onie bakenda kuna po fe Pepe Kale mpe azali so ake tourne, donc akosala ata ba 2 ans libanda. Ah, libanda. Siko biso siko tokoma mpe ndenge wana, donc tokoma na pasi moko. So Boke Japon. Nalobi te ke tokokende Japon, keba mpe tokoki kokende. Ozobanga mpona nini? Noko babanga te. Eza kaka savoir faire, sala mosano bien, zala humble, kolingaka te oyaka trop na télé, olobaka ba n'importe quoi. Oyo oyebi ke okoloba te, tu laisses. Mais Afrique du Sud plutôt ya Angola, toyebi ke bokobeta stade na Tozokende Angola. Angola, tozokende Angola lala. Bon, donc parce que fai tobeta yango, ezali mambo ya mbula. Donc Angola ezali na mwa problème. Bon, ezali na problème te, mais ezalaka na problème moko, mbula ebanda kobeta te. Donc ata tona basaison mbula, bango kuna mbula ebetaka te. Biso omona koto ezobeta, mais bango kuna ebetaka te. Nde kotombeke bamiracle kaka ya Nzambe, tokóma or ezwa biso, tokuti mbula. Mbula ebandi de 6 heures ti 2 heures du matin, bobeta ndeni? Et puis to tobeta na stade, non. Mais Héritier abetaki, Héritier abetaki. Bato tu oyo baobetabeta na bango na sa mbula, bato mpe bakoya na bango. Te, papa na ngai, force mpe etalamaka nde yango wana. Omoni stade, omoni stade, ata biso Martyr oyo, so tobetaki yango mbula, bato banga bakoka pola te, banga bakende. Ocomprendre? Motu te akosupporte. Abeti swag, alati bien, mwana mwasi alati talon, atie babengaka bamake-up na bango. Ale amonama bien, sac ne azoya. Le seul concert ebetama na stade de Martyr, bayiba te. Tiomba bato nyonso to afongoli telefone, batie mwa boye twi, tous les banoko oyebi, banoko bayeyaki, bazalaka na triomphal tout autour ya stade de Martyr, bango nyonso bawarrior. Sikoyo bakosala ndeni? Bazoprotege ta sikoyo sécurité likundi protège ve na biso bubulu yondela, bambote ebele. Mais na kati ya stade osentiment ke banoko oyo toyebi ke bazalaka banoko, babendaka bacombo, mais bango mo baloba: "Mama, bovanda, biso mo toza na bino." Plus de 200 mois nayebi te baka na stade. C'est ça, yango nde babengaka l'organisation. Il faut ozala bien entouré. Bato ebele bazo, baartiste ebele bakomi koperdre entourage. Il faut tala no entourage no ese. Mais omama asali nyonso yo se prese eloko osali, wow, abi na convaincu nango ti arebandeli, arebandeli ti ye mosiko afandi, asali ekuta, abi eh, c'est bon, oyo sikoyo. Donc ayokaka bato. So ayokaka bato te, na nde makambo mosusu tosalaka esalama bien te. Oza obligé, oza entouré na bato, baidée moko na moko esalaka motu apusana. Sikoyo yo mpe bakopesa idée, mais yo mpe na bayele na yo moko mpe ozalaka nango, il faut mpo oyeba mpe ndenge na kocalculer, mpo bakopesa mpe idée, mais eza idée mo ezomema na erreur, ezomema na erreur. Oke mpe moko bibo, bino tu bolekaka, bofinga bino tu, bolekaka, tobudaka bino tu, bolekaka, boloba biso toza danger. Sikoyo so batali badanger yango, boloba sur plan bilan, danger oyo yani bosali nini mpe bopesi biso nini? Tokomi na biso na suka, tosilisi. Si je retiens bien makambo emani tosololi nai tout au long de cette émission, oyebisi biso ke Fally Ipupa n'a pas un problème avec Héritier na Koffi Olomide. Le King, na kobandela yango susu, azalaka na problème ata artiste prêtre boni ya eleki naosisa na mboka koto. Donc ya le King, depuis abanda carrière na ye solo, aloba yango: nazalaka na problème ya artiste moko te, ezala bavieux, ezala bamasa, ezala bapetit. Eza nde bato, bato bazoya vers baartiste, bango nde bazoya kocréer baproblème. Oyebisi biso na émission que Virginie Manganga asali montage, rien ne s'est passé en Côte d'Ivoire. Oh, mais nazoyebisa eloko nini? Le King makovanda boye, aseka besaki, otouche momi mwana mwasi poine. C'est ici qu'on met enfin, je ne sais pas comment tu as trouvé cette émission. 2023, c'est la première émission de Toyebi Toyambio, toujours Congo Promo Télévision. S'il y a un message, il y a des dédicaces, Nabi qui vient François Baba de Rosanga, comme d'hab. François Baba. Ouais. Donc, toi, tiens, Chombo, pour makambo ekoma mambo Chombo. Donc, nga na profiter na occasion, napesa mbote na staff na biso nyonso. Voilà. Babonne année, babonne année na bango. Et pourquoi pas na mama Jeannette na kati ya États-Unis, Jeannette Pongo, napesi bambote ebele, mama Tatem Warrior ya makasi na kati ya France. Et puis sans oublier ve na ngai, sœur na ngai Miozo Osukika na kati ya Suisse, na kati ya Suisse, napesi bambote ebele. Ve na ngai Jean-Claude Mabanzo, ve Jean-Claude Mabanzo, donc ye soki alobi a etikali a, soki alobi na osala yango sikoyo, okemba mo obendi osolo. Ve Jean-Claude. Obika imani mpe pesa oyo mpe pesaka na motu te. Ve Jean-Claude Mabanzo. Ah, ok. Ve Jean-Claude Mabanzo na kati ya Suisse, en tout cas tokos ebele pire vie. Ye soki alobi, ekokisama. Eza te ono tomona te. Soki alobi noka bon, emani, c'est bon, lobi déjà ozwa mamo tetata message ekoti. Bambote ebele na ve na ngai Libombusa na kati ya London, Pascal Suyoka na France, napesi mbote ya to na Chiril Manouana, Chiril Manouana, sans oublier Rosie Dianongi, bino tout bambote ebele, c'est la famille. On va arranger quand ezalaka Chiril Manouana, on va arranger Rosolola, Rosie Dianongi, Torosolola, Titi Marocain, Clavi Maoukou, et puis Maître Omar et le Noir, nani susu na bosani. Donc bato baza ebele, Mimi Chikeva, mama présidente, napesi yo bambote ebele, Mbuta Lombi na kati ya Château Rouge wana. Donc États-Unis, naposa lisusu na États-Unis, ah, mpe nanga Kade Sukidi, ve Kade Sukidi, Malu Sukidi, mes condoléances, tota koperdre mama na biso Mamundele Sukidi. Donc toza na bino de cœur. Petit frère na ngai mpe ya Bandal, petit na ngai Ligordo Hervé, petit auto tika biso, donc père son âme. Bana Bandalunga nyonso boyebake toto perdre mwana na biso Hervé Mbila ya makasi. Donc tous les banderoles emataka na bandalungwa, micho na moto amatisaka yango. Donc tokozala wana, inchallah, so biso tobouge te, tozala wana na bobsek mpe François Babadi. Bandalungwa nyonso oyo bolingaka Emani ya bino yeyo, Kasavubu Emani na bino yeyo. Donc tolingana, toa bato. Soki tobetamaki libaku, ngai Emani, bolimbisi. Mais soki mpe nalobi bien, baencouragement na bino, bobengaka na numero wana oyo ya Scotia Anche, akobenga nga, tokosolola makambo nyonso eleka bien. Donc tenez-vous prêt, Formule 7 ese bimi, ezosala makambo nango. Soki oza kaka kidiba, egifle oyo olongwa na course, topusani. Donc nde toza boye. Après wana sikoyo surprise mosusu ezoya. Ah, non, nayebi biso tokomassacre, tokotika tan te. Nde tobimisi Formule 7, bango babule neti bakozwa su temps, biso tozwaka temps te. Oyo biso ba 10 à 20, rien nde ebimi boye, kala te oyo kaka tintin eyindi. Tokos, tokos, tokos. Yannick Étoile, TBC, Nyoka Nkawankawa, bayokele tous pour Emani. Nalingi bino ya trop, on est ensemble. Tokos. Voilà, Emmanuel Macron, merci pour la disponibilité. Merci. Ma charge des âmes, hein, tu t'es disponibilisé pour Congo Promo Télévision. Je dis merci à maman Claudine Nzongo, la charismatique. Je pense aussi à l'ingénieur Christian Bossio Yama Godé Bopalanga. Hey, Masalanga Bentil, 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 journaliste ambitieux. On est ensemble. Voilà, on a fait mbote na Jenny Mangaya la Queen, Jenny Mangaya la Queen. Oh, mère, mère, vraiment désolé. Et voilà quoi, Donna Moulumba, impresario, mon ami, je te dis merci. Christelle Betamona, je pense aussi à Eddie Mousselou, je pense à toi aussi, Jeffrey Mwembo, je pense à toi, Ruby Ngwanda à Lubumbashi, Bob Ngwanda à Lubumbashi. Je pense aussi à mon ami Rossi Sefou, naïb soit à Kinshasa ou bien aux des États-Unis. Voilà, quant à moi, veuillez me retrouver, moi, veuillez me retrouver très prochainement. On garde toujours les mêmes standings en 2023. Pas trop d'émissions, il y a polémique, mais tout en réalité. On était avec Emmanuel Macron. Prochainement, je ne sais pas, ça sera une émission ou un débat avec les invités. Bonne suite au programme sur Congo Promo Télévision. Oyanga plaisir à love, mon bébé, mon gardike, papa na souci, toyimonoso yango na maboko no, naza protégé, aime sécurisé. Oyanga bolingo nalukaka, nazwi. Oyanga plaisir à love, mon bébé, mon gardike, tempère souci, toyimonoso yango na maboko no, naza protégé, aimé, sécurisé. Oh, le fantôme d'Abengi Père, hein, Johnny. Oh, ok. Salut, salut. On est ensemble. Je te rappelle, Johnny. Oh, j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV.